Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas nakati ya ba émission ya analyse. Ba analyse yo bino bo sepelaka na ngo mingi. Lelo nazwe la bino surtout trois clips ya kofiolo midi oyo bimaki déjà na week-end. Ezo lobisa bato ebele, toza na clip ya Gaz Mawete, Inosbi na Garli. Trois jeunes artistes oyo baza na talent na mboka na biso. Tomoni clip moko Koffi atie elongi na ye na ba danseur oyo ya Gaz Mawete. Deuxième clip Inosbi aza ye moko, tomoni alati elamba ya rouge ye moko. Mosusu wana ya Garli tuti tomoni pe elongi ya Garli ye moko na kati. Donc ba elo tobengaka thumbnails ya ba musicien mibale wana bango moko baza kosala image ya ba clip na bango. Mais oyo Gaz Mawete ayembi Koffi atie image na ye. Bino moko boyebi ke image parle plus ke makambo ebele. Ba image wana eza na tina tamusu pourquoi Koffi Olomide asali makambo wana. Tokoki ko se poser ba question ebele te parce que Koffi ye moko aza maître mokolo Nzembo ayebi pourquoi atie ba image ya Inosbi atie image ya Garli. Mais côté Alban Nzebu mususu wana atie kaka image na yo esika balati pembe pembe. Alors pour na biso ba analyse tozo pesa ba point de vue yoko eze batu ba biso pe ko eze bango te. Alors on est obligé à ko relater ba réalité ba vérité oyo esalemi na kacha ba clip wana. Eza na ba oyo bazolo ba Nzembo ya Garli eke e demare penza te. Son eza kitoko, Nzembo penza kitoko, boyoki texte eza bien. Inosbi taxi, ezo tambola bien, eza apepe ba 200 000, eleki kutu 200 000 lelo, ezo kende bien. Me, o mousous wana ya nani ya gaz, eza na ba nombre de vi ebele koleka ya Inosbi. Bat bazolo ba, gaz aleki Inosbi, ba biloko ebele ebele. Bino moko boyebi makambo eza kotambola na rezo sosyo, eza laka neti ba kompetisyo kaka, ki ye meyer ke lotre. Mais d'abord, côté Koyemba, na kolo ba Garvi, soki Garvi wana, le jeune garçon wana, azoyemba bien makasi. Il chante vraiment avec précision. Aza Koyemba, c'est comme si aza ayebi ke Nzembo wana batu bakoyoka, il faut ayemba ngo avec précision. Aza kotia mayele na ye na kati ya Nzembo pena. Ça, c'est eloko nga na zui na kati ya Nzembo wana. Faso ayembi a intervenir ba place na ye, tu sens que le monsieur. Il était bien préparé pour na koyemba. Côté Gaz Mawete pe même chose, Inosbi pe même chose, bango nyonso bazoyemba bien. Mais grandeur ya Inosbi na bango nyonso, Inosbi mutu aza liboso côté visibilité, côté ba carnet d'adresse, toko bloba pe côté expérience. Mingi mingi toyokaki ndeko na biso papa oyo Jagubal. Jagubal olobaki Inosbi chante très bien. Mais Mikolo, il est devenu plus commerçant que Kozala Moyembi. Likambwana, soki bolandi Likambwana bien, ça commence à faire vraiment résonner matoy ya bato ebele ou bayoka ka musique. Inosbi ne fait plus la musique au sérieux. Ndenge toze kolanda ye tukoyoka ye liboso mingi mingi soki asali ba featuring il azalaka na presque même chose ya ba message ya memaka na ba featuring ya batu ezalaka message ya ba jalousie ba message moko bo ya kibonga donc ba message oyo aza kopesa pena ezalaka ezokoma lisusu bien te nde se wana selonga moto oyo akozala na choix ko contredire nga contredire na ye mais kote Inosbi ambiance côté clip et ambiance c'est là qui bien makamuyo c'est là qui tellement bien mais Inosbi c'est comme si azako zo makambo au sérieux té azako mona que comme Inosbi il peut faire ce qu'il veut mais Inosbi et loko to na koloba ndenge na ndenge ya message na kati ya émission Inosbi ne faut pas arriver parce que les musiques ba misé bazako changer ba game ezo kende mbangu mbangu parce que musique comme na ouvertir musique comme na porter à batu nyonso. Inosbi, il ne prend plus les choses au sérieux. Même elle a ça kobeta ba concert na ye, vous voyez qu'il n'y a pas du sérieux dans ce qu'il est en train de faire. Aza ko na ba négligence oyo, soki asali attention te e ko ya ko bebisile makambo. Na zongi sima na makambo ya concert ba festival oyo oti ko rater deux festivals pena ya bien makasi. Mais arrêtez encore kaka boye parce que soit disant que baibi ye
passeport na aéroport. Ça, c'est quelque chose. Mutu normal pema ba koyi ba passeport te parce que document depuis to mona to yoka ba musicien ba yi baka ba po ezala ki impossible mutu ayo ka kutu likambwana il fallait ki kutu ame ma motif moko ya bien ke koloba ke ba yi bien passeport. Anyway, ça y wanza ka musu na sens ke négligence inos bi ataso to lo baka za jeune za jeune asa komi déjà papa aza déjà na mwana donc Azo qui est déjà 27 ans, Azo déjà na 26, donc 27 ans, Kalamin qui est à la 30. Ce qui continue, c'est que les jeunes leaders, les jeunes petits, petits, ça, comme petit, dans le niveau où il y a un passeport, c'est quelque chose là, je pense qu'il faut que ça soit ma cambo, il faut que tu aies vraiment attention à ma cambo, mais en tout cas, ce total, il y a trois thumbnails, il y a un thumbnail. Ce botali tamne la inosbi ponanga yango mutu ezo mema nzembo ya inosbi parce que c'est comme si kofolo midi amekaki kotia kotala force ya inosbi na kacha album na ye na kacha clip na ye atie inosbi neti porte etanda na kacha clip na ye inosbi ye mutu aza ko representer nzembo wana. Même chose avec Garli, il y a beaucoup de choses qui représentent Nzembo wana. Mais ce total, grandeur ya Garvi, na grandeur ya Inosbi, c'est ça fait normal, ça fait logique que Inosbi batala ye mingi koleka Garvi. So totali pena bien, il fallait que batu bakotala kaka Inosbi, Nzembo Inosbi batu bakotala ango ebele par rapport à Garvi. Mais so toki côté gaz mawete eloko to sala net Nzembo wana e gagne ezala batala ango mingi koleka ya Inosbi. Ce n'est pas magie, c'est parce que Kofi Olomide ye mutu photo na ye ezawana ata soki ya lobi na ye mina gaz mawete me azako era atie photo atie image ezaka ka Kofi Olomide ye moko se komi e komi neti Kofi asali promotion na ye ye moko me banzembu ya ba Inosbi bango moko ndi bazako sala promotion na sens ya image o batiaki na ba poche nani na visuel. Ponanga eza po devina nga ça peut déranger certaines personnes mais et d'autres personnes ba ko sepela tamso ba ko sepela na émission mais en tout cas côté ko yemba bango so ba yembi bien mais nga attaquer mutu na sepela na Inosbi fort attaquer fan na Inosbi mais Garli ayimba ki bien il avait très bien maîtrisé côté na ye Nzembo na ye. Message na ezala ki fort par rapport na message ezala gaz mawete ezala pe ya Inosbi e okoza la pe ça dépend na Nzembo obomemi ambiance bokotia na kati mais côté message côté ambiance côté koyemba ponanga Garvi ayemba ki très bien je ne le connais pas na tika la pe koyoka Nzembo na ete na ebiki abimisa ki album soki ya ne passé bayemba ki pe na landaki Nzembo ya yena Richard Tanabe c'était une très belle chanson. Awa pe Nzembo yena kofelo mide eza Nzembo pe ya bien. Malheureusement, soki to bandi kolobela ki a bien chanté ekozala ye, malheureusement, visionne ni video ezo kende penza te, ba fani ebele ba yebi Inosbi na kofelo mide bango batu ba chapote ba 3 chansons wana. Gaz mawete aza neti azo mata, men na ndenge ya mupepe, na ndenge ya azo ya batu baza kolanda Nzembo wana na sima ya image ya Kofi Olomide parce que image o Kofi atiaki liboso eza image moko eza kuatire makasi face e batu lati ba pembe ya lati noir et donc image wana eza kuatire mutu nyoso eza na ide aza na posa ko clique na nini na image wana po atala eloko nini eza na kati parce que image yango moko eza kuatire image ya Garvi ezo atire penza te ya Inosbi pe ezo atire te mais eloko eza kuatire pa Inosbi parce que batu bayebi Inosbi yango batu ba clique na Nzembo wana mais soki Kofi Olomide a changeaka image atiaka ba image o balata ki ba pembe yena Inosbi je pense que Nzembo wana pe engaki kende mbangu wana selonga mais image o bachaki Inosbi esali mwa retard reticence ya kende kotala Nzembo wana na ndenge batu waze kozelela yango. En tout cas je ne passe na pesa po devina nga kaka na likambo oyo sino to okuta na kala mingi te na emission mususu. A plus. Bo s'abonner kaka to continuer ko tourner ni ko soutenir ba jeune to na bosanite to zan album EP calcul ya Inosbi za sur le marché et puis album na ya sika eza ko ya kala mingi te. Bino ba obolinga ka pena ba
mi ba bozaka ba bon ba amoureux ya la bonne musique, ba amoureux ya ba musique ya ba musicien o baza ko sala fierté ya musique ya Congo. Bo télécharger bango toujours, bo continuer ko télécharger ba nzembo ya Inosbi ezawana epe calcul, c'était déjà na plus de 5 millions de devis. Ba banini ba streaming ezako tambola bien, merci na bino ba griffe o bozako bozana pona ko soutenir ba Evra Inosbi. En tout cas, bo partage ba clip na ye, bo kende ko s'abonner kuna, bo continuer ko s'abonner, bo tala ba nzembu, bo tala ba nzembu, ba nzembu za wana bien, ba chantier, ba bango kaka te, ce sont des ba number one, ce sont des belles chansons, ba belles mélodies za wana. Espérons que album oyo aza ko memela biso kala mingi te, ekozala album oyo ekolobisa mokili mobimba. Ekozala album oyo tokolobela, tokosalela marketing na ndenge nyonso. Parce que il nous a toujours donné de la bonne mélodie, de la bonne musique. Musique na ya Inosbi eratakate ezalaka toujours ba musique moko boye etikalaka. Ba nzembu na ye ezalaka ba evre. Ezalaka ba musique pena o etikalaka. Même chose avec les gens na biso ko Fiolomide. Album na ye déjà volume ezana 3 volumes ezasi le marché. Ba amoure ya rumba ya chachu bokorate eloko wana te parce que wana eza makambo ya Koffi Olomide, eza mutu mususu te Koffi Olomide pire chachu. En tout cas bandeko na nga na yebike tozokuta na kala mingi te na kati emission masolo mususu eza koya. On se revoit à très bientôt. Bye.